Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Natelemi lisusu, napesi bino mbote na balandi na ngai nyonso ya émission ya Henriette Kilumbu Shembo TV. Baoyo nyonso bami abona, merci merci. Batalaka nga, balakaki nga, bakomaka mpe bacommentaire, bacommentaire na bango. En tout cas merci, merci mingi. Nzambe apambola bino, abakisa bino mpe oyo mpe bozangi. Lelo toza na elubu na biso ya ndunda legume vert. Legume vert balambelaka yango modèle ebele, bamosusu babuka, bakatakataka yango, soki bakati bazwi basokoli yango kaka mibimba batie na nzungu. Mosusu mpe eza ndenge wana legume vert. Bamama, ndenge tosaka legume vert, legume vert mpenza ezalaka legume moko te oyo totutaka, e oyo tokataka, pardon, eza te legume oyo tokataka, eza legume moko oyo totikaka yango belese mibimba ndenge ezaleli. Osokoli yango bien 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 bien, nde sikoyo ozwi otia yango na moto. Legume vert okata yango mike mike te, mpo tokotia carbonate. Soki totie carbonate, tokati yango mike mike, bamama, ekokoma buyi. Elambeli ekeseni, modele na modele ya kolamba ezali. Legume vert na biso yango oyo, bino nyonso boyebi ndunda. Totia nano ndunda yango wana, nasimba yango po bato mosusu bamari fo kolakisaka boyebi ndunda te. Bino nyonso boyebi ndunda. Ndunda yango oyo, yango oyo wana ndunda yango tokolamba yango oyo awa, yango oyo awa eza deja na mai na bicarbonate. Oyo eza modele mosusu, bamama, bokamwa te. Na kati ya ndunda na biso tokotia mabumu. Tosi totokisaki mabumu na biso bien, tosukolaki yango bien. Mabumu fo kosukolaka yango bien, mpo ezalaka mabele makasi. Bandeko, kosokola yango mpenza bien, oyebaki mabele wana esili, mpo ntango akolia epesa mpasi te, ekata peti te. Nasi natokisaki yango, eselembi. Nakotia mwa tomati moke na mwa pilipili na biso, yango oyo ezomonana te. Nakotia poireau, nakotia matungulu mingi, nakotia mpe bicarbonate na biso, soda. Legume vert na biso yango wana, tokati yango na mbeli te. Legume vert na biso tokati yango na mbeli te, bamama, tokati yango nde na mibimba mibimba. Eza mibimba na kati ya legume oyo, bandeko. Bomoi ndenge eza na kati ya mai, totiaki carbonate, tofongoli, tosokoli, natia yango wana. Tosokoli ndunda na biso, tokataki yango te, tolongolaki kaka banzete. Ntango tosokoli ndunda na biso, tofongoli, tozwi, ozwi ata bassin, mama, soki oza na bassin, otie sur mai ya moto na ndunda wana, ozwi bicarbonate oyo, ozwi 3 cuillère ata 4 cuillère ya bicarbonate, otia yango na kati ya ndunda oyo na mai. Boyokanga, bozwi bicarbonate oyo, botia yango na kati ya mai, ata 3 cuillère, okomesure selon ndunda na yo. Okozwa ndunda, okotika yango 3 minutes a 4 minutes na kati ya mai avo olamba. Bamama, nasi nasalelaki yango, nasokolaki yango bien, natiki ndunda na ngai mibima na kati kaka banzete wana milai milai, mpo tokoki, bomo ndenge eza deja vert, mpo tokoki ko kotia banzete te, tokokata mpe ndunda te. Ntango natia yango na kati ya mai, mai ya moto, mai ya moto totia neti oyo eza na bassin, tozwi bicarbonate na biso, tozwi 3 cuillère ata ya minene, tosopi awa na kati ya ndunda na biso, totiki yango 4 minutes à 3 minutes. Yanga esi ekokaki 4 minutes à 3 minutes, bamama, yango wana esi ekokaki 3 minutes à 4 minutes. Ntango ekoki 3 minutes à 4 minutes, ndunda nga eza déjà propre, eza déjà kosokolama. Nakozwa ndunda na ngai, bomoi ndenge echange, nakobimisa yango, natia yango sikoyo na nzungu na ngai oyo nazolambela. Yango wana eza ndunda mpenza ya mibimba, yango wana mpo 3 minutes à 4 minutes wana bicarbonate wana na ngai esi ekotaki. Modele mosusu basalaka, otokisi mai, odongoli ndunda na yo, ntango mai ekotoka, ozwi bicarbonate, omesure, omesure bicarbonate na yo, ozwi, otie ndunda, obaloli yango. Ntango okomona elembi moke, ekomi vert, obimisi yango. Oyo tosala yango différente, bomoni ndenge nayebisi bino. Nabimisi ndunda na ngai na kati ya mai oyo ya bicarbonate. Mai wana ezalaki na bicarbonate na kati, esalaki 4 minutes à 3 minutes. Ndunda na biso yango oyo, ndunda na biso ntango nakotya na moto, bandeko, baninga, batali, nakozela, nakozela esala. Bokomona ndenge tokosala yango. Bomoni bien. Bozomona bien ndenge ndunda na ngai eza mibimba. Ndunda na ngai oyo eza mpenza mibimba, bandeko baninga batali na ngai. Entre tata ndunda na biso eza kosala, bandeko, naza koprofite kopesa mbote na libota mobimba, libota nyonso ya Australie oyo eza awa. Nazopesa bino mbote, bambote na bino ya mingi. Libota na yango eza mpe libanda ya mboka ya Australie, famille na nga Shembo, napesi bino bambote, mbote mingi. Botala mwana bino Ariete azolambela bino elubu. Elubu oyo baliaka yango soit na fufu e na kati ya elubu ya ndundu, bandeko, okoki soit kotia mbisa kokauka, eza bien selon ndenge okolinga. Soki okotia makayabu to okotia nani mbinzo, kaka yo selon ndenge okolamba. Me na bonga okozwa mpe mabumu tokotia ya ngombe, okosangisa yango mpe na nini, na mbisi ya kokauka, esalaka mélange wana mpe ezalaka. Bokamwa te, bandeko, bamisusu bayebi kolamba yango, bamisusu bayoka nanu te, akokamwa aba e eh, ndeni mama Reta azosangisa lisusu nini oyo, nkombo nango nini, mbisi ya kokauka na mabumu ya ngombe na ndunda. Ezalaka, bandeko, kolamba eza modèle na modèle. Tozozwaka mpe bakolamba ya bamboka mosusu, bandeko, bomitungisa te. Tozozwaka mpe kolamba mboka mosusu. Otie na kati ya ndunda na ngai oyo, nakotia na ngai pilipili, nakotia pilipili me nakofina te, mpo eza bamosusu bakoki kolia. Nakoka kofinela yango na suka na sani. Soki moto aliaka pilipili, azwi, atie. Bocomprendre nga, liboko moko eyo, baninga na ngai, bocomprendre nga, liboko moko. Ntango ozotiaka, mpo ndenge mo tokataki yango mibimba mibimba, okobetaka yango boye mpo ekatanaka na katanaka, mpo tokati yango na mbeli te. Okamwa te ndenge nini azobeta ndunda. Barecette eza, bomoni kaka mai oyo nasokolelaki yango nde mai ezali awa. Nakobakisa na ngai mai mosusu te. O soit eloko tobosani na ndunda oyo, okotia soit na solo na yo, ozwi solo na yo otie, soit basolo tokuta na mboka oyo, soit soki oza na Afrique, oza na Afrique to oza na Poto, oza na solo ya Afrique, okoki kotia. Na biso yango oyo bozomona yango eza vert, eza jaune te, eza vert. Balambaka modèle na modèle ya bandunda. Bokamwa te, bandeko, ntango bozomona osala ndunda na ngai, bomoi nde nazotuta tuta yango, eza vert mpenza. Kaka na mai oyo osokolelaki première fois, osokoli ndunda na yo na mai ndenge tosokolaka ndunda, mpo ndunda ezalaka na mabele. Deuxième, ozwi ndunda oyo, otia yango na mai ya moto ya soit na bassin, ozwi ata 3 cuillère ya bicarbonate selon mesure ya ndunda na yo, otia yango, ofandisi yango 3 minutes à 4 minutes, 3 minutes à 4 minutes na mai. Nsima soki 4 minutes ekoki ya 3 minutes, bino moko bozomona ndenge eza mibimba. Nsima soki bomoni 3 minutes à 4 minutes, ozwi kaka, mpo ezalaki déjà propre, otiaki yango na mai ya bicarbonate, tokosokola yango lisusu te. Bandeko, mesure ya bicarbonate nde mama ifo yeba kotia. Finika yango te. Bomoi ndenge ndunda yango eza vert, ekomi vert lokola kaka na neti natiaki na mai ya bicarbonate oyo etokaka na kati ya moto. Kitoko mpenza, nalingi couleur oyo. Ntango ozotia, ozotutaka yango boye. Bamama, il faut kozalaka na luto ya libaya, ezalaka bien mpona kolambela. Ozotuta yango boye, omoi nde na panzi yango, omoi ndenge ezwi couleur, very nice. Bomoni ntango ndunda ekomi na niveau oyo, bomoni so bozomona bicarbonate, bicarbonate ekotaki bien. Yango nde sikoyo ezolembisa ndunda. Mama, botala, eza elambeli moko kitoko, efo totangaka na tuti yango. Botala nde nazotutatuta yango mpo banzete wana mosusu ebukana bukana. Ndunda ezalaki ya kokata te, ya mibimba. Ntango ezotoka, ekomi na niveau oyo, nakozwa, bandeko, natie mungwa. Nalingi kotia bagu ebele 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 te. Natie mungwa. Ndunda mpe ebongaka mungwa ebele te o. Natie mungwa. Omoni nazotuta yango mpo ezalaki ya mibimba, totie bokolo elingi ezwa couleur, ezwa bicarbonate, ma ekota na kati, epesa vert na biso kitoko. Na banzi yango wana esi epesi vert na biso kitoko. Nakozwa poireau na biso, natie poireau na biso yango wana. Elingi kaka mpe matungulu mingi. Nakozwa matungulu na biso, natie. Totia na lutu na biso pembeni. Nakozwa matungulu na biso, natie yango. Elingaka mpe matungulu mingi, matungulu na biso. Nakozwa tomate. Bien sûr, nalinga kotia tomate te, mais nazwaki tomate, mbuma moko ya tomate, natie kaka mpo esala bien. Mais nalinga kotia tomate, natie kaka mbuma moko ya tomate. Nazwi nyama na biso yango wana. Nyama na biso eza deja ya kolemba. Pilipili na biso yango wana. Nyama na biso yango oyo. Après wana, nakozwa mafuta na biso ya mbila, mafuta mbila moko kitokos. Mafuta mbila na biso yango wana, ekoki. Eza ndunda. Soki yo mama okolinga kolamba yango na solo, kaka yo. Soki okolinga kolamba na solo, mama, kaka yo. Totie mafuta na biso. Nakofinika yango te ntina ndango ekobela. Bamama, na suki wana, nazokota na deuxième épisode. Bokolanda nga. Bambote mingi, banadine Bola, bapapi Bola. Suite na deuxième épisode, bokomona ndenge tokobelisa ndunda na biso. Ok.